makasi biloko ya mati makasi na mboka na biso to vivre bien te to comprendre te so mboka ngo to kufa bien ndeni to tumbwa mati to bano so makata de no 45 lelo komi 68000 francs to konya seza o mata transport mutu na mutu komi na bina e ala na tala na âge na biso to gete ka ba mbongo ya boye ce qui passe na mboka kola fufu. Et c'est un régime passé à ancien président de la République. Ils avaient dit qu'il y a 600 francs. Si vous avez un massang de foufou, et comme il y a 2000 francs, on a 2000 francs. 2000 francs. 2000 francs. On a aussi 20 pièces par jour. La série à Kabila, ma série au couteau, la tête à un couteau de sous bien. Bon, vous êtes au balance, on m'a 7 000, 8 000. Mais si vous êtes commis 16 000, 13 500. On devrait la copier à papier mouchoir. C'est vrai quand on a son on a 5500 mais le lot de son papier mouchoir là 7300 on veut comme 500 moi la gaz à 5 ans allez on mis ça moi la on est comme 500 ceux qui vont battre moi mais comme combien soit comme moi soit moi mais comme 800 la maman bien payé on soit 800 maman soit c'est que 1000 francs moi m'a payé mati au lit pour comme 500 moi la gaz à 5 ans allez on 4 bon moi on a été. Salut chers fidèles internautes bandeko balandi ya Servadi News Télévision partout dans le monde bisika bozo landa biso en tout cas bonjour bonsoir la milo ça dépend à l'heure au bino émission écoutez libino en tout cas un grand merci à madame Rebecca Bilendo la Servadi moi Sinzambe serveur monteur un grand merci et bonjour à ta ma maman donc toujours awa na micro na biso ya Servadi News Télévision na babaladeur na biso on a koyeba comment Congolais azo vivre, comment Congolais azo fonctionner. En tout cas, tous les besoins Congolais biso to vivre kitoko lokwa bamboka oyo twanviaka libanda. Toza la droit kate ya kolula bamboka libanda tandis que biso moko toza la mboka na biso ya kitoko oyo Nzambe apesa biso mboka na biso oyo etonda bomengo mais biso moko toza ko en profiter na ngote. Yango wana totambisa micro baladeur na biso ya kosoa to yeba biloko zo mata du jour au lendemain pourquoi vie sociale est comme chère? Pourquoi? Tokoyeba ngo à travers peuple, à travers Batunio, surtout Oyo, Bakoyeba la micro et à Bisso et à Servadi News Télévision. Ça plus tard, tu pas tonton la Bisso Oyo, azote que la Bisso Dendo Oyo, Bisso Nyonso, na Kinshasa, to liaka Dendo makasi moko ya rosaranate. Donc, à Bisso, to liaka pena Dendo donc, ils ont bien. Donc, bonjour Noko. Bonjour Tantine. Boni. Calme. Papa toye na micro na biso ya Servadi News Télévision toye par rapport à toyo ki keno vie sociale et mati biloko mati et mati makasi biloko mati makasi na mboka na biso to vivre bien te to comprendre te so mboka ngo to kufa bien ndeni to tumbwa mati botu mama ndenge ni dendo o ndo teka boy wanda ko soma on a combien et mati et komi combien to bano soma carte de no 45 lelo komi 68000 francs. Et la bombe parce que sommes à 45 comme na 58 000 francs. Décalage wana nyoso ndenge mati bongo. Bino bokolo banini ba konzamboka. Ba lo ba bon sarambo wa bon sa biso mbo poto vivre bien. Tona le biso sa lo batin. Donc yo ndo oza boza eloko muso te karaté oza musa muso sala na vie te kaka dendo. Elo ele sa ka dendo elo e bokola. Ah marié. Père de combien d'enfants? Moi moko. Ah OK. Donc le bas micro na biso ça va dire on soko lobi ba konzi batalaka émission o ba retrouver bino solution. Ba trouver biso solution poto ko rater to ba tout to refutela ndaku poso boko la bana poso bilamba mais to ko rater biloko mati makasi. Kwa ngabo ndaka osoma la combien? Quand tu vas le soma on la 250 comme 500. C'est quoi biloko oteka na combien? 600. Vraiment le bonheur suka. Netewa eloko 500 sur ezate pour apena somba chez koto denda 500 ezate banika 4000 francs mataba pe moi ba somba ezate loba vraiment yango na lobi merci na linka ba konza mbo ba bongisela biso mboka po to vivre to kokate. En tout cas merci beaucoup Nzama pambola yo. Oui, papa Koloba. Papa, pardon s'il vous plaît, il y a que Moussala. Ah ok, Moussala pona, to solana nous pona ba oyaza maniema ba chauffeur la biso moto ba to ba zo la biso la vie à Kinshasa. Partout nous que le soko moto intervention rapide papa. Tout le monde a vu ce scène avec ça sundenge za kité biloko za ko mata même carburant bino ba chauffeur. Eza ko mata. Eza nini pourquoi? Bon, pour la wana tu comprends que non permis le mboka Ukraine c'est le problème
tocomprendre biso na tracasserie oyo ezosalama na mboka oyo tokoka te biso bachauffeur ya moto tozoye bachaine tozoluka mbongo mpe bete toyesa bana famille tozala balibota baleki totangisaka baleki mais victoire tracasserie bakanga sa roulage okende boye 50 000 kit abaye soki mama quittance mama quittance wana toyepe 500 par jour 500 par jour wana quittance wana roulage ayebi yango te mais babike ifuta osombango sosombi yango te il faut futa 100 000 francs 100 000 francs wana sikoyo na mosala moto tozoka combien na journée par jour vous versez combien vous travaillez na moto par jour si vous avez un contrat tu fais ça 10 $. Si vous avez un versement vous avez 15 000 francs congolais mais non si vous avez 15 000 francs congolais au compte de peut-être tout le temps soit c'est sur moi fatigue ou bien sur moi na 12 heures na 12 heures wana ndio bimwa pe comme sur ça dernière fois na poche donc après ça carburant obima boye pe comme sur otiki na pana eloko te obima boye ba roulage bakali parce que mboko tokende ndenge kote batakitasi kote babirode kote musala ngo ata mboko kotambolaka bote tosufri liloba moko mpona bakonzi ya mboka liloba mpona bakonzi ya mboka batala makambo ezoleka biso oza bagene tokolinga te tobima na nzela tosimba bamasheti tomba kuluna tokoma kokale baninga mosusu na nzela soki bapapa mosusu na nzela esala malamu te tolinga nzela toluka mbongo tolinga chauffeur toluka mbongo mwa moke moke tozwa esala mwa bien mais bakonza mboka baluka solution ya baroulage na bango batie na nzela na babirode na bango na bata quittance na bango mais qu'est-ce qui se fait que quittance wana batie mais baroulage bayebi yango te mais bango bofu bayeba yango po bango bafalaki réunion kuna basalaki makambo yango bango basali makambo yango eza bango na biso te tomekede roulage okayinga te nasomaki deja jeton na ngai yango etali biso te metia moto kuna kende kuna oyo kuna boye 100 000 200 000 ebimi ata yo moko tovivre ndenge nini mokumba ata moto eza te mobula eza te moluka ata mbongo eza te tomona na pale kaka boye tokuma nayebi te nzambe aloya likolo azomona tosala mot de la fin na yo mpona bakonza mboka mot de la fin na yo mot de la fin na nga ezaki bakonza mboka baluka solution toza bana na bango toza population na bango toza peuple na bango bango nde bakonza biso toya babike nani papa alobaki nini le peuple d'abord papa Faci beton aza wana aza papa na biso ye nde moto akokonza biso aluka ezo solution biso bagene toluka mbongo baluka réduire makambo oyo po tozala mo à l'aise. Merci vraiment message na eza réussi Servadi News télévision ezotalama partout dans le monde okozwa solution na baproblème na yo merci. nde todébrouille boye todébrouille mpo tovivre mais toteka bapolisier bazoya badérange biso bapanza biso mwa toteka eza te balingi toyiba oyo tosani ona bino mpe bato badende be bapolisier bapanzaka fort bapolisier baya babuka biloko bazobwa wana balingi tosala kuluna toyiba mpo tosala ndeni na vie kasi bakonza mbo ifale baye bobongisa bambo bapesi bapolisier ordre bazolepanzapanza esalaka te tovivre ndeni vie ezalaka te voilà cher ami kaka nde tozolobaka tozolite mpona mboka na biso vie sociale na biso il faut ezonga na ndeti na ntango ya bakoko donc toza awa na papa na biso bonjour papa bonjour maman oyo eza micro na biso ya Servadi News télévision tozolite mpona société ya vie sociale ya mboka na biso emata bino bato oyo bozoteka bozolela mingi bozobima bozoteka bozose retrouver ou comment maman toujours se retrouver te tala na age na biso toketeka bamibongo ya boye seki pasi na mboka tokanisaki nde changement bokonzi ekoti na oyo ezokufa kobakisama lisusu mboka na biso ezokufa kaka donc tozosepela te biloko nyonso eza omata transport moto na moto akomi na prix na ye na ntongo prix mosusu na pokwa prix mosusu donc toza ma à l'aise te tozovivre lokwa baétranger na kati ya mboka mbongo ezomonana te bafonctionnaire bazofuta bango mpe bien te
3 mois impayés, 4 mois impayés, maman na biso na papa na biso bafuta te tala biso. Silence moko nateka yango 2000 francs. 2000 francs. Na banda 6 ata 20 pièces par jour. Na série à Kabila, mais série au kutu, nateka yango kutu lisu bien te. Par jour nateki 5 pièces ya pamba. Moi kutu ata au sale logo te. Obima otikela bana mapa ya odefa ezoyebana te na age na ngai na keteka biloko otelema na presse ezosepelisa bamoko mpona bakonzi ya mboka babongisa toza na besoin ya nini na mboka oyo bakoko batikela biso naza aposa besoin na mboka na biso ka social ezala eloko nyonso ezala na prix fixe soki obimaki ozongi se retrouve mpe mwa obimaki okei obalukaki oye mwa eloko na ye monana basociété mpe ya na mboka biso bajeune mpe bachômeur toza ebele posa na ngai ezala eza boye opréféré mosala ke commerce te na mosala na commerce se na se retrouve kaka en tout cas merci beaucoup nzambe apambola yo voilà bilemo bozomona ndenge population ezoloba donc bato baza na besoin ya société na biso ezala bien kolia komela ezala na facilité en tout cas nzambe akozwa lokumu makasi toza na bato ebele abayembi baloba donc ozomona bonjour papa bonjour papa bonjour. Oui papa, toza toujours na micro na ça Radio News Télévision, tozolobela toujours social ya mboka na biso. Biloko ezomata, transport ezomata pona yo. Bon, maman merci na ndenge opesi nga parole ya oloba mère. Vie sociale oyo tokomi kovivre oyo tosatandrela te oyo okoma bongo. Vie sociale ekomi difficile. Bon, tomonaki bautaki kolongola ministre ya économie mais banda balongoli ye tomoni ata mwa changement moko te parce que ministre ya économie balongoli na badepute mais so balongoli il faut démissionner mais tigelo adémissionner te toyeba soki alongwa te toyeba te mais eloko oyo koleka na mboka na biso lokola bakonzi bazoyoka ube bazoyoka te parce que mutu na mutu mboka oyo ezali na état de droit mboka oyo ezali na droit na mibeko na baprincipe ezalaka il faut mutu nyonso atambola na se ya mibeko mutu un chauffeur akozotamba na ntongo atie prix ya transport 1000 francs ti ba 15 heures ya ba 14 à 15 akomisi 2000 transport ezalaka prix fixe te oyo soki otuni ezo carburé ezomata bon l'état hôtel de ville ndenge azalaka wana azalaka na baprix fixe oyo abimisaka oyo ezali prix na ye oyo l'état eyebi normal province na ngai lokola ville na ngai ekotambola tous les transports bakofutaka population na ngai bakofutaka autant mais awa makambo wana ezalaka te awa makambo nyonso ekoma kaka mbutu mais tokosenga na bango bakonzi tokolemba te mboka na biso toyali na mboka se moko Congo nzambe ayebaka tina atinaki biso peuple congolais tokola atinaki biso peuple congolais totinaki mpo biso e tozala nini tosepelaka nde tobetaka bapays mosusu ya bavoisin soki totali na bahéritage oyo nzambe bahéritage oyo epesami oyo nzambe apesi eya na bapays mosusu baza nango lokola biso te mais okoyoka biso kotanga bacorton baminéraux bani tout ça mais bato baza nango te soki otali vie sociale na bango vie na bango bakovivre koleka biso bato toana mais tokosenga kaka na bakonzi baluka moyen bazuka baarrange chaque ministère asala na secteur na ye soki ozalaka ministère ya économie sala mpona économie na peuple na biso soki ozalaka na ministre soki ozalaka na ministère par exemple l'industriel tala ndenge akende na basociété oyo ezali wana bapain victoire banini tout ça soki ozalaka ministre ya commerce extérieur sala makambo tokokomprendre te chaque ministre akoyeba role na ministre te azoyeba kaka atambola bawuwu bajipi boyo baimmeuble ezotongama banini me biso peuple yango balobelaka biso peuple yango ezalaka ya mbebu bie peuple yango mpenza oyo mpenza peuple yango balobelaka mais eloko nalingaki naloba yango wana me nakosenga na bango bakonzi bayeba kaka façon sikoyo
par rapport à ndenge otekaka babiloko na ndenge obimaka ntongo tipo quoi liboso bandenge koteka combien par jour et lelo ndenge mbongo ezomonana te ozoteka ndenge maman nasepeli na question tuni eza très capital par rapport à nini bon tolobi omoni bato oyo bao covid te Ukraine pe te balobaka banda dans le début de passation oyo basala passation tomona tobandi banda mambo ya pilotage ya 100 jours nde tomonaki ti lelo peuple congolais aseretivaka leloko moko ya malonga te peuple congolais aserete tomonaki régime passé parafone bapris tomonaki ekola fufu et c'est un régime passé à ancien président de la République ezalaki na ba 600 francs d'accord sikoyo ekolo masangu be fufu ekomi na ba 2000 francs sikoyo mama kopesa mwasi wenze 7000 akende nini asalaki nduma na nsima akolesa bana na mbongo ya mabe ubendeni mbongo ekomi soki wana 10 000 na wenze okoyeba kosala ndeni kobanda wapi mpo kosuka wapi eza na bato misusu na vie eloko ya bien kaka biso peuple congolais tolongwa na nsima ya bapoliticien alinga nde peuple congolais tomilinga nde mboka na biso soki tokomi fana bapoliticien yango nde mpasi wana politicien akosala mabe ifo biso nyonso tosani tosangana totelemela epwani achange ye apesi yo mwa antichoc apesi yo mwa 5 000 10 000 7 000 oke kojalelo yebana ye na poto nga na yo okokoma ya pembeni ya portinata mokolo moko te eloko aninga na simongo. Merci beaucoup. Bonjour maman. Bonjour madame. Maman tu es na micro na biso ya Safadi News Télévision tozotambwisa micro na biso par rapport ya vie spéciale ndenge ezomata ndenge yo bimaka ntongo otekaka ozomona ngo ndenge nini? Bon nde nabimaka ntongo natekaka nazomona yango eza pasi tosufru makasi donc président fo asalaka ya congolais ezala bien tobonga bien talaka ozobima 4 heures oya koteka bude kokima bambangu eza risque neti nga nalinga nakufa nasala accident navandi na limete kotakinga bana point chaud nde eza pasi fo président araisonne mpe biso na remercie oyo ozoteka obanda kosomba yango na combien sikoyo ekomi combien? Bon bude tobanda osomba yango ba 7 000 8 000 mais sikoyo bude ekomi ba 16 000 13 500 nyonso okati ozoteka koto badeklare omona ozuka mwa 5 000 likolo osala wenze to osomba nini osomba lipapa obe osomba elamba donc tozosufrir makasi fo bayekela biso mawa président raisonne mpo na biso na remercie mingi ya olobesa te. Merci beaucoup maman. Bonjour papa. Bonjour maman. Tozala micro na biso ya Safadi News Télévision vie sociale na biso eza ya komata biloko nyonso eza ya komata mpo na yo. En tout cas pour la vraiment naosenga bakonzi ya mboka bakokela so mawa tozobima 4 heures toala maku 4 heures tomasu 4 heures te a partir nde baokanga biso ndenge autaka kimateki wana so olongoki te 5 heures okuta risque baojana batieli biso kuna baonyokola biso makasi tosenga mingi na bakonzi ata wana bapolisier mpo bakomi moyibi ya mbongo na biso toyoluka mwa mbongo na pasi papier mouchoir ndenge natopelaka papier mouchoir sera quand on a son on a 5500 mais le lot de son papier mouchoir na 7300 na 7300 papier mouchoir bimisa 9000 so technique balé 500 sera 7500 biloko matima kasi toujours kokate on a la transport au préparer 500 fois transport à tonga 1500 so kezan de 2000 donc on kokate to baté mon ndambo ka le ba bien président so facha le ba bien to baté malo président zo le ba ndenge ça la maté ko tsamate pour la nini elo to tu ende yango na malo président le ba lo ba malo ba bien pour la nini na action to mona ngote ya pelo opesa su pasi mingi koto na biso ba ujane ba mati pour la nini pour la nini bosa ko la tsaba ujana ba TV ba kanga ba kina kanyama sisi wala tsaba TV kwa ba bongi ba futa ba mbongo tokuta ba ujana nzela ba bi wa osa mobulu po ba kanga bango ba keka nyama ka sisi boti wa ko la tsaba na TV nde ba komo so ba salaire nde ba komo so ba mbongo nde ba komo na santé bien nde ba ole ba soso boti ko la tsaba na TV po ba ninga ba ba osepela nde ba komo na santé malamu bazonyokola biso boye bazonyokola biso atoba bakonzi wekela so mawa toyonyokama tozonyokama na nde osakana te
Merci vraiment. Merci beaucoup papa. Donc on doit continuer toujours na micro la biso donc bakonza mboka boluka solution pour la population ndenge bango moko balobi donc toza na besoin ko mboka oyo eza mboka na biso toningaka ngo mingi bakoko batikela biso en tout cas président de la république soko tala émission oyo soit baconseiller no batali yango botala la vie sociale tozaka na besoin ya vie sociale na biso e kende liboso to ebonga. Merci beaucoup de continuer konza mboka bomona te ta lipo komi 500 lipo komi 500 mwana nga aza na 5 ans aali yango misatu mwana onde ekomi 500 soki batie mwamba ekomi combien soki mwamba so atie mwamba ekomi 800 la mama bien pe akoye so 800 mama mosu ayesoki 1000 francs po mwamba pe mati mafuta kukoloba te uili kutu koloba te bango mpe bazonyokoma la pange na bango lipo ekomi 500 mwana nga aza na 5 ans aliango 4 bomona te otoloba te tolobi. Voilà, bonjour papa. Bonjour. Papa, tu es dans le micro de la Servadi News Télévision, tu as la vie sociale de la Komata. Par rapport à la vie sociale de la Bilo Batu, Bozo Namboka, Bozo Mona, Maman, Bozo Leka, Bozo Lobani. Bon, maman, par rapport à la vie sociale de la Bisso, bon, ma boule, les cas qui vraiment est belé. Ma boule, les qui est belé, il faut que sa président temps. Abanda, Kozipa, Dazo Zipa, les boulou, malembe. Donc, nasi. Ndeko je kendela nasi makamunyoso et comment on va. Il faut que sa président temps oui wana oza la raison parce que mboka ezaki na moma normali mais si quand on peut sa président temps mais biloko za ko mata nyonso za ko mata ma pesa ko mata transport ya ko mata lobani ko ba konza mboka bon lilobaga na koloba na ba konza mboka soki ma pesa ko mata ba oyo ba na koloba ba indien baza na sima ya régime oyo koleka baza bato ya régime oyo koleka bazolinga avancement ya président Félix te bazofinela toujours baclé partout soki alandi oyo koto akangi so alandi donc nayebi ke malembe président ositisa makambo wana mboka efanda nango mpona kitoko conseil mpona bakonza mboka et puis mpona bandeko nyonso to bazotala biso oyo bazolela mpona mboka na biso ke mpasi eleki makasi. Bon, ce qui est la pour la mboka, n'a pas na normal. Malgré avant to comme la bisengo photo là toujours. Bana Israël banyoka makita mulai suka na ngo ba sepela ki. Tondi makolela na biso, tobi ki na sima na ngo to sepela na biso. En tout cas, merci beaucoup de ma pambolayo. Voilà, chers amis internautes, de Kobalandi à Servadi News Télévision. Bilo moko bomoni ndenge batunyo surtout balobi ndenge population et déclaré li pawe zaka 2500 mwamba ya 100 francs comme 300 donc à mawatro. Ba misusu pe balobi que notre père Satan en tant que la président de la République to mabulo le kakimingi. Kongo za mboka na biso mboka bakoka batikela biso tokoza toujours on a besoin mboka na biso ekende liboso. En tout cas, to comme déjà na suka émission na biso. Un grand merci à vous. Bino batunyo c'est comme Rwanda qui biso partout dans le monde. En tout cas, merci beaucoup de gros bisous à vous. Madame Servadi, Madame Rebecca Bilendo la Servadi Mosinzambe. En tout cas, merci maman. Na bonne sanité Marcoms du cœur. En tout cas, quant à moi, comment on a numéro la biso sika, je vous dis bye bye.